Nazobeta bango, nazobinisa bango na badanse oyo. Kede bamama kede, alema kede mama kende, akede de bayaya kede wa. Bebe nzango, yaka tobina nzango. Bumbu, mama bumbu, toke. Bumbu, simba ya bumbu, yozofinga bumbu po nini? Me yozotonga bumbu po nini? Est-ce que na bandali basa minene bazalaka te, bazali ebele. Yo finga bumbu po nini babi? Bomoko ki bomoko nde makambo. Toros neti na film. Malia bango epesa bato inspiration ya kofinga to na poso. Sali bandeko balandi oyo bozolanda nga 10 000 pesa le populaire number one nde nayebisa bino nakotaka na kati ya kichuking zwanga bien balobi na bino toza na systeme ya eh, balobi ndenge nalobaka bino babomi ndoki batiki nganga tianga mosapi na misu oyo balobi na nga toujours na systeme ya makembele makembele nde makambo balobi bozotala 10 000 mpe salaire bomona babi le transfert le plus cher bomoko ya mboka babi nde makambo tianga mosapi na misu oyo balobi na ngai napesi bino kaka merci hein? Merci wana nazoloba parce que nalingaka bino toza toujours ensemble de la nation Pichu Mangaya babi bomoko ya mboka nde sikoyo moto asali makambo zwa je comprendre valeur ya moto mpo lobi na ye koyeba yango lobi à suivre 10 000 pesa le populaire boyebi émission na bino vérité vérité nde nayebisaka bino nakotaka na kati ya actualité na kati bato baza na actualité nde nalandaka so oza na actualité te seke naozwa yo te l'air sikoyo awa nde naza na kati ya belgique nde bomona bina oyo belgique oyo anvex naza na kati ya anvers boyebi pourquoi naza na anvers boyebi pourquoi nini nayeli anvers bokocomprendre système de g babi gdg anelka ballon d'or ye lisusu attaché de presse bokoyeba yango toza awa na anelka front yango wana na ye tobeta vitesse mo po bocomprendre tokokende vitesse na vitesse balobi gdg babomi ndoki batiki nganga nayebi bino na bandako olobi ma mère connaît bien préparé plus que votre mère ta nde nazokota sikoyo zwanga bien bomoko ya mboka bomoko ya ezwa otan naza kote oyo wapi awa bomoko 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 naza nde bakote oyo topusanaka mwa mokie babi mwana mwasi yango yeyo naza na ye awa anelka nauti olando awa oloba na nga batala badimi yango eza nini ka te parce que malili eza ti yo comprendre te ke malili eza olingi nakoma likayabo bapakoli nga kaka mwinda nakoma nini nakauka nga nde natindaki ozala likayabo Ezwa sikoyo niveau nakomi likayabo. Ok bandeko balandi oyo bozolanda biso naza na Nelka tobeta mwa ba eh, mwa masolo mpenza nde ezalaka eh, tobanda ata na mwa salutation quoi mpo esala mwa bien. Bonjour Anelka. Bonjour. Bonjour. Bo bonjour yango ozoloba neti ozoyeba te ndenge olobaka bonjour. Te parce que lelo na posa oseka ta. Wana posa oseka te wana kanda moto. Te na na kanda moto te mais na na kandaka ya batache de kwanga kaka donc comprendre j'ai donc voilà. Ok bandeko balandi tozokota tozo na Anelka awa. Anelka nayaka pamba te yo mo oyebi naza mpenza na la rivière mais l'air na beti nayoki kunga directement na kiti awa na Anvers mpo nazwa yo mpo totuna mwa ba quelques questions makambo tozoyoka na internet. Vieux Zoro Mabiala, Vieux Zoro alobi oza attaché de presse na ye ya ndenge nini ya ba page oyo bien nini? Bon, omoni mambo déjà avant nabanda nano naopesa nanu bambote nano na bato nyonso bolanda nga babitalaka bomoko ya mboka donc Anelka Ballon d'Or to mosusu bato lelo bayeba mpena Anelka na internet eza nde siko a nde bomoko mpo na simba lisango vraiment moto ya liboso mpena donc sito nde moto esimbisanga lisango donc mpo na bano na bani nano nakopia mbote no na Patrick Momo babi Jean Belva mpo bango mibale mpena na Patrick Momo so babi basimba mosala oyo basiti tout dodo balala pongi ya libela mpo balamuka oyebi bato basimbi so toyokaka ti oyo bakufaka après 3 jours balamuki zwa sikoyo niveau bomoko ya mboka mpo yango ekufa te ezalaka kaka répondre nga nao mpo na makambo nao ya vieux Zoro namoni okoma okima yango boye nde nini okoloba yango te nzambe na ngai nakokima yango tan omoni déjà mpo bandima yo nanu na mosala oyo faut bosser makasi nga sikoyo na bossa tellement ya trop yo omoni vraiment ke vieux Zoro Mabiala ye mo afandi mpenza abi te Anelka Ballon d'Or saka nango na saka nango osaka na nini foloba bien osaka attaché ya ndenge nini attaché de presse ya ndenge nini Zoro Mabiala ya bapage donc nga sikoyo mpo omona minute oyo na Europe totaka international so okoti page ya vieux Zoro te. Olala te, ocomprendre? Nga sikoyo na wana na page attaché na ya ye moko lisusu attaché. Mais ngai nayebi, bandeko balandi oyo bazolanda biso, toyebi attaché de presse ezalaka bamusicien. Ngai nayebi oyo toyebi lelo nde bazalaka. Te, ndeti nani? Nga na baquestion nono milai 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 te. Voilà, bamusicien makasi, oyebi bango te. Banani? Mpo nga nde naza boye, nayebi kaka Héritier Watanabe oyo vraiment Karine Mokonzi la baronne aza attaché, oyo bavoyage na esiko. Otangi nanga motu nini yango oyo oyebi mpena ke oyo batia ye mpe attaché mpe bandimi ye mpe pa président na ye? Ntanga kombo. Yo oyebi te nde tokoloba basankara dekuta mpena yo omonaka te. Ah oui, mais so otangi Sankara, mpongo nayebi mpe Sankara aza attaché, hein? Mais sikoyo Sankara ye avoyage mpe na Wera ti bakendaka bakine, bakokeba États-Unis. Karine mpe aovoyage, nga mpe naovoyage na vieux Zoro Mabiala. Sikoyo ndeti nani so oyo oyebi entre fille pena ya internet, mpo tobeta no masono ya bafille ya presse, bato no ya presse? Sankara tolongole nanu, Karine amuta presse, nga mpe sikoyo ntangi nanga sikoyo chroniqueuse nini obia chronifoite nini bia totie kota mibali na basi na yango yebi mpena keno bazwi ye mpe attaché. Ngai nasololaka bato mpe bacomprendre oyo nini ngai nazoloba na olingi ebima na monoko no, parce que baattaché de presse, yo oza na Europe awa, oza journaliste diaspora, oyebi baattaché de presse oyo biso na yo toyebi mpe babimaka, balobaka bango baza baattaché de presse. Mais yo soki ozobeta sete à travers ya po vieux Zoro Mabiala, yo ozocomprendre vieux Zoro Mabiala makambo asali, est ce que yo moko pene omoni yango normal? Nabi mamo vieux Zoro asali nga mpa na sepe nao makasi, parce que moi baidéologie ya bongo eya lokola ndeti kaka vieux Zoro na minti wana namonaki déjà ke batie na kati ya nzungu, nzungu etoka, bazwi kaka tomate, batie epesi rouge. Wana siko vieux Zoro. Te, yo zo est ce que ozo comprendre? Vieux Zoro aza na salle de bain, azoloba neti omona te, neti anie yo. Anie nga ndeti nde nini? Anie neti azodénonce yo, azodénonce yo na kati ya salle de bain, azwi temps na ye, azosukola attaché de presse na ye. Mais bien sûr, nabi wata kutu andima Karine Mokonzi attaché vieux Zoro na kati ya salle de bain. En plus ahonore nga su makasi. Siko oyebisa ngai, ata tobi totia na Wera ye moko nano aloba te ke mutu moko aza attaché, atotika bajeko. Oh, ndeti Wera ndima ndeti nani? Yo oyebi te? Te, nayebi te. Sikoyo olingi oyo baattaché de presse tout oyo bazalaka wana bandima bango te? Te, nabi totia nano ndeti bafille no ya Paris. Ah, yo mpena obima noka attaché moko boye, okanga no photo, bayebi yo te, okanga photo ndeti kaka fanatique, ozwi photo kangi Wera to mosu oya mpe boye, ozwi mpe bavideo mpe bandi osala mpe, me babwaka ko jamais attaché nyonso nza mposa libanga. Zano natuna. Te, eza nanu te, faut tikelanga tante émission eza, me faut tikelanga no temps naloba nanu. Aloba te, melelo na foto bando betala maso ya baattaché, mpo mingi bakomaka attaché. Papa nanga owera nani apesi nanu Chacha Dokolo bambote bisika bozali, mpo faut totanga mo bakombo mpo bateki wanelka chrétien. Omoni Chantal Bola, mama Ngeso, mama Paradis, abola skin yo mo baneka nalelaka ndenge obenganga bola skin, babi Chacha Dokolo, Dokolo ya bashasha bambote. Ocomprendre mo baattaché mosusu totika na baje mo babilo mosusu eza ya kuba deja ekuba kala. Totika na biso mamba baattaché mo ba age mosusu, faut tosokipa na bapère, bamère, banini mo baattaché. Wera pena faut avanda pa boannonce pena ke non, mpo moni Sankara, Sankara kuta apesa na bakiti ya Wera mbote na basani, ye nde moto bandima. Sikoyo ndeti nana ndeti bato mosusu mpa babima bo nga attaché, nga attaché, ozoganga me bayebi yo te. Oyebi banani deja babimaka bongo? Te, me bato ya bongo bautaka kaka na Paris, bautaka kaka Paris, mpo na Belgique no nayoka nanga makambo wana te, Suisse mpe no nayoka te. Donc Paris mboka wana eza na yo Chantal botaka oyo osukola na bango, mpo Paris wana eza na mbilinga makasi. Vie nanga moka Nzambe likala moto babi, vie nanga moka Nzambe likala moto, makambo moto oswana na Anelka eza pena eya somo. Yo ozoloba. Omoni te na ndenge mabe te, omoni problème eza wana eza nini? Nga lelo so ndeti bato bafingi vieux Zoro nota nanu, ah, le temps na nde mpe ya succès nakotika mpe bafinga vieux Zoro na yo répondre nanga te. Omoni, ocomprendre? Mais soki ndeti mutu aye ndeti mutu moko nayebi nde ntango mosusu ya niveau moko boye aye ndeti atake vieux Zoro na place, vieux Zoro abima ntango mosusu agaze ngambo ata te, ngambo na attaché, ocomprendre? Faut nano nagaze moto abongo. Mais sikoyo soki totala bakote mosusu baattaché moko boye, donc yo ozala noka wana, oza to mosusu bakoti na groupe ya WhatsApp, ozozela kaka ofilme, ozwaka ata photo kaka boye na leader. Voilà. Eh, etant que fanatisme apoposa mpo komo bononga attaché attaché ya wapi ya aire oyo na poto mamwani ezalaka te totika baje il faut bazwa bavoyage na yo. Il faut vraiment président na yo mpena avandi mpena na salle de bain ou bien ndeti watana basala mpena atangi mpena to mosu ola baronne oh non, vieux Zora atangi Anelka Ballon d'Or. Omona nde to mosu bapatron na biso basite mpena to mosu ake quelque part, mais babenge mpe e oh papa ya Anelka, oh papa Dimi, ocomprendre na système ya bomoko esalaka mwa bien, mais bango soki batangaka bakomona bango te. C'est bon, Anelka, nalandi yo mpe nayoki yo. Zela, zela, zela na zela na te, zela, zela, émission eza ya ngai, obosana te, zela. Même kutu bato basali baémission, babi kutu ke bayebi bango te, baza na bango bafanatike. Oyebi ke so ngai nazalaki bango, nasala so émission te, natanga komba prise wana, nasala te, notika. Ok, bandeko balandi oyo bolanda biso, etant que oza attaché de presse ya vieux Zoro Mabiala, vieux Zoro Mabiala azoprépare nini oyo anome yo attaché de presse? Mpo tokɔta no, mpo bandeko oyo bazolanda biso baa mayele, bayeba nini tozosolola. Bon, biso nde toza boye na avril tokita Ngola. Tokita Ngola déjà na bokasi ya Willi Musheni koda mboka quoi. Donc voilà, abengisi biso yango tokende, ocomprendre quand même. Nga mpe esala nga mpe mwa plaisir mo boye, naomona quand même peut-être valeur na nga mpe ya mosala, valeur na nga mpe ya kitache ta kutu nga kutu même pas 10 jours, 10 jours kutu ebeye, même pas 5 jours, mais na voyager sikoyo oyo ya bango banda babanda osala basnap ya bavideo, osali snap ya video, okoti na viva video, osangisi yango, esali, epesi montage, zwa niveau na vai na poubelle ye naposa kolia. Poubelle, toa liboso ya poubelle, hein? Naposa poubelle. Ok. Na liboso ya poubelle. Mais vieux Zoro Mabiala ala lancé message, alobi azobimisa maxi single. Maxi single, en tant que oza attaché de presse na ye, maxi single eza ya combien de titres? Bon, eza na 6, hein. Tara nga attaché fo nayeba nyonso ti toa na 6, mais ya liboso tobimisa na nzembo ya Willi Msheni. Tobimisa na nzembo ya Willi Msheni mpo tala kaka esala mwa bien moko boye. Yango wana tokende mpona toloba esala mwa bien mpona Ngola na baozelazela biso. Yango na bandile bango na bacouleur, mpo bango te mwa balinga trop bacouleur na bamoya ene esalaka bango bien. Biso mpe mwa te eza nango mwa mobulu, mais nake na bango nono mwa bacouleur mpo napesa bango déjà goût déjà ya bacouleur déjà ndeni tokitela parti ya kuna mpo esala bien. Vieux Zoro Mabiala azobimisa 6 titres. Na 6 titres wana obimisa, vieux Zoro Mabiala ayemba wapi? Na biye yo yeba te ke mwana nyonso, motu nyonso, bamise na biso tout temps babanda babanda kaka na nde mpe kaka ya omeka mpe na manzanza mpe bavandi mpe groupe babandi mpe. Abeta manzanza? Te, naoloba nde babimaka, ocomprendre. Mais ce que vieux Zoro ayebana déjà, bilo mosusu eza mamba l'esprit, inspiration, okoti mpe to mosusu na douche boye, ozofonde banzembo, ocomprendre. Oyo ya ye eza esprit? Ya ye siko mpe mpo vieux Zoro ayeba oyemba. Oyoka ye déjà? Mais nayoka ye déjà o. Okoyembela biso ata mwa nzembo mwa moke? Oyebi koyemba na eyela bayombe, ocomprendre. Nga sikoyo na momi moni bavoix misusu na banzo bimisa na kwesa bapampa ebele na bapalais, mpo bato mingi balinga so na oyemba mwa piercing ebima libanda. Siko taka na ba batemps oyo nde na boye ndeka esprit na nga boye eza bien te, moyen nayemba eza te, zwa g. Mais yo mpe Anelka, nakɔta mwa moke mpo bato nde balingaka kaka Anelka. Yo bafingako to babika atalaka bataille yango boye sikoyo, bafingako mpo nini? Mpo na taille na yo obie ndeni taille na yo oyokela yango soni? Non, moni bato bafinga, bato bafinga mpe oyo te Anelka yango te eloka moto abelaka et tout ça. Yaya omo mpo na ndenge mabe te, toa na Afrique te, toa na Europe. Omoni taille oyo omoni na ndenge mabe te, tokende na tozobi tokende na niveau ya mindele, ekoma monotonie. Mpo omoni bavrai jo, bavrai jo pena plasma. Ya plasma oyo mpena balingama mba batapis rouge. Oyebi ke mwasi oyo avimba liboso, ovimbi na nsima, bazwa yo te, oleka te, parce que na niveau tapis rouge oleka te. Babi nsima. Te, oleka te na niveau tapis rouge, oleka te. Yo ntangelanga star nini mpena oyo aniata tapis rouge ntongo midi? Pokwa Niki Minage kuta azalaki nango ya monene, ake dimine, ocomprendre. Babi mwasi elengi ne ezalaka na kati, donc ozala na yo monene okoto soki nini te, nzoto elingi elamba ntango omiata na robe. Oyebi biso toza système ya badessin, badessina biso déjà mokie te, monene te, lisoko mpe monene te. Bo excuse ngai na bapere boolanda, mpo bajo mingi balinga nene kate aloba ta mwa boye, ocomprendre. Omoni mobali soki alingi mwasi kote oyo monene na nsima monene awa, bankama ebimi bimi na mipanzi. Sikoyo oyebisanga. Mobali akoki kotombola, aotombola ata na kwiti ntango abandi ka akoma mama comprendre moni nakumbaki mwa banini. Mais sikoyo nga, sikoyo ozwanga boye, ako nga mo bapapo babebo balingaka nga, bana bapake ntango wakuta ezwaki kutu. Bebe no balingako bazalaka na bapake. Nga na mibali, ntango azwa nga de atomboli nga piu, toleka. Babisi nga mpe na vieux Zoro yango wana tio attaché de presse, babi mpe na libala. Obongo esani. Oh, wana koko yo moni na suki ya pembe. Yo moni atiaka, yo yebi te. O te, koloba makambo. Atiaka yombo. Okangiso omoni nga na attaché na okangiso, tika baje. Vieux Zoro na suki ya pembe te. Moni vieux Zoro amakasi e taka mutu nanu ake kini, donc bato ebele ye moko. Sikoyo so ezalaki bakokoka ya baAfrike wana. Bato bayaki koaider. Te, nani yango aaidaki ye? Image ezali na internet, image eza na internet, image ezali. Bandeko balandi oyo bozolanda biso, nayebi nde bosepelaka nde bolandaka biso, esalaka biso plaisir. Omoni Macro, taka Macro na mwasi na ye bana ekara nini? Sikoyo olingo bisanga kaka ke vieux Zoro moto ya liboso to moso kaka ke vieux Zoro abima na Anelka te. Totika no baje. Yo ozoconfirme attaché de presse eza nde ya libala ou bien ndenge? Eza ya mosala. Nga na mibali na nga, ah, nga na mibali na nga okuta moto mosusu mosu alingo mpa boye na mobali na nga na mibali ayebisi nga te Anelka tiangaka awa, natia bango mpe na géra bango kitoko makasi. Ok, nazozongela o bandeko balandi oyo bozolanda biso, ezali kaka 10 000 mpe ezali populaire number one. Tozokende mwa koshite, toza nango na ndenge ya shosho nde boyebi. Nayaki mpona nde banome mpe Anelka Ballon d'Or attaché de presse. Yango wana tobandaki komeka kosolola mpo bino mo boyebi 10 000 mpe aza na mboka oyo, aza na Belgique. Babi tous les naza papa baanimateur, tout papa bachroniqueur, tout nga nde Jimi Lupeza. Bango tout baa na coin baza te, naza awa mpo botianga mosapi, bokoyeba lobi na nga toujours na système ya mama Kembele bomoko ya mboka mpo bozolanda ngai. Balobi sœur na ngai Alida, Alida Malengele, sœur na ngai Riti Tote, toza awa tozobeta masolo mpo tozokende na mwa taka toshite. Anelka Ballon d'Or, namemi yo mpe trop chaud, namemi yo mpe. Biso normal. Tokende biso normal. Si tokende biso normal, parce que mo likambo mosusu mo fo tolobela nanu bandeko na biso baosala buzoba. Omo so oza na mposa oyebana, obie so oza na besoin osalaki danseuse, oza na besoin osala théâtre, oza na besoin osala so nini, sala yango calmement. Koya no nakomba attaché te, ocomprendre? Parce que moto mosusu ovandaka be te, nga nde nalabe nakomi attaché de kingani, nakomi attaché de kwanga, nakomi attaché de fruit, nakomi attaché soki ya nini te. Mo fe totikaka badélire, ocomprendre? Toa na poto ti, toa na poto, totika badélire mo benze bato mo bazala na baAfrike, ocomprendre? Oza ta mosu obimi mpo mamona esalamaka mingi na baFrance wana, so baParis o bato attaché, bato. Bachroniqueuse à Paris. Ah, parce que bapesaka nga kanda, bapesaka nga kanda parce que bilongi. Baleki yo na gaz. Ndeti nani yango mpena aleki nga na gaz te? Omona nde ya mabe te. Nga pani abe naleki tous les chroniqueuses na olata nanu. Omoni tous les chroniqueuses, oza oza na Ngola, ozala oza na Afrique, oza oza na mboka nini, ata obombamaki na sa mai, bimasaka guerre na Anelka Mamba Bilamba mpona kolia yo. Oleki mpe Karine Mokonzi. Te, kokotisa Karine te mpo biso na équipe nationale. Kasi te, yo lobi, ngai azolanda. Écoute, écoute, tozosolola. Osalazongisa yo elokwa sikoyo batie yo na papa nu na leki na yo, babi sikoyo oleki bango na gaz. Omoteke ya yo baleki no mpe babima moto baleki moso oza moto mbongo. Tala kaka lelo bacongolais ebele baya na poto awa oyo batonto ebele mpo na bona na kanda mabe ya bato batouche biso na bomoko ya mboka, batouche bato ya bomoko ya mboka mpona kolaver bino kala te. Eloko wana neti o biso nde toza boye, papa na biso azalaki moto ya mbongo. Oh, boni boye ko wana mamba père na bino ti o biso tokola kota mbongo, biso tokola kota nini, papa obie mama deke kaka biso tu tomataki kaka na avion ngo na première classe. Oleki na yo motu te mpo malili oyo ozozwa, nga mpe nazozwa yango. Donc beta ya yo kobeta ya père no te, ocomprendre? Est ce que eloko ke biso na équipe nationale kotanga nkombo ya Karine pampamba te, parce que toza ndako moko. Te, tozolobela bosala même travail. Mais toza kasi ndako moko, ocomprendre? Nga aleki na nga Karine te, ye mpe aleki na ye nga mpe te. Mais sikoyo so tobi to namona kokanisa kutu bato Afrike eza te mpo omoi niveau place ono natelemi boye so tobe. Te, na nda mabe te. Papa na biso zwa no awa nano. Omoni oyebi so nakende na Afrique, eloko akende amema bango world, parce que bango eluka bakende Chine, babetela bango ta mosusu mbati oyo. Omoni ketch oyo nalati oyo, eza original, parce que tala, ketch oyo eza original, ocomprendre? Tala, ketch oyo eza original, eya 210 € na magasin. Pantalon eya Zara. Eya combien? Pantalon eya 50 €, ocomprendre? Okoma kolobela no bilamba. Te, wana sikoyo tokokoma nde na guerre sikoyo ya bachroniqueuse, ocomprendre? Guerre ya bachroniqueuse sikoyo ya bilamba mpona koboma bango. Lelo eza ya Rosine, botya biso mosapi na misu. Naboma bango. Omoni montre oyo? Tokende nano. Omoni montre oyo? Nalingi kaka tobandela lisusu. Kete ya combien? Kecho 210 €. 210. 210 €. Voilà. Ocomprendre? Pantalon olati? Pantalon nalati ya 50 €. Ya Zara. Est ce que body olati? Short nalati oyo eya ya Zara mpe, ocomprendre? Ya nango so 17 €. Mais koto nde natelemi, parce que oyo bato montre, montre eza? Montre 310 €. So totie javel, ekende te. Papa, ah, boniko. C'est bon, c'est te zwa, zwa, tala. DG. Te, zwa te, zwa ngo ntina kati, diamant eza na kati. 3, oh, 310 €, yango oyo 310 €. Oh, 310 € elali. Nakende lisusu. 300 te, eza tokende. Moni kabelo kutu mpona okangama kaka na kabelo moko. Te, na nango ebele kutu. Baloba bakanisaki na change bakule. Mo nga chaque jour na change. Soki mona Ngola na leki bango moko baza kutu kuna, me tanga sikuna na poto brésilien esopana ti na pesule, ocomprendre? Na nango kutu ebele, ocomprendre? Attaché de presse, pardon. Te, faut tobanda siko moto. Biso na minakende na niveau baAfrique, na olia bango mpo ta place na osala émission na poubelle, mais siko bango bakosala émission te na poubelle, bavanda boye. Nga siko naosala nanga émission na poubelle na fandi. Soki tokende bakota baParis, ah, ozwa ndeti film so atemi le roi Anelka, nayebi te, atika alata nanga montre, nayebi te. Mais nini na bachroniqueuse ya Paris? Mpona na méchant na bango ya batache na bango. Balekako na gaz oyo bien nini? Gaz ndeti nini? Boni bokorépéter makambo oyo moso otali mpa bomoniki Anelka aleki na ye bango. Bandeko balandi. Yo comprendre te ke moto mosusu abimi oyo attaché, aoloba nzee moto amele didiamba, dibula diamba. Ok. Sanka alongola bambuma. C'est bon, lelo Anelka ayaki makasi. Omoka moto abandi yo, omoni yo te, mwasi azala mpe bongo te. Omoni bato akitaka moto kwa moto wana Afrique, oleki na oye maselo mpe miso afinga osali fi. Omoni nga nakotouche bato akini te, nakofinga bango kutu te, mpona omo moto abongo oleki no ye, mais so arépondre yo, oyebi ke okokorépondre te. Faut totala mpe mwa ba décalage te, yaya. 8 heures du temps, yaya, ya avion ba aire wana no akovanda no ata 8 heures du temps, niveau ya mégabyte eno pasi. Siko nga moto ko ata mosusu mwa moto mosusu aofingo, otali ye na miroir boye, yo mo olobi oyo mpe afinga moto. Sika navanda nao na poubelle. Vanda nano, vanda. Poubelle yango nde propre, yaya. Anel kavandi na poubelle, abi yo mpe fanda na poubelle na Kini. Te, tika kosangisa bato ya Kini te, mpo nalie bango, naleki bango na gaz na mosika. Tika no ngaka Paris, mpo barando na mingimingi ebonga Paris. Ozoluka nde rando? Te, bakoka te, mpo na nga kutu na place bafinga nga na nde na bango ya bilamba. En plus bilamba ngo nini ya Zara, mais naokenda bango na basapato ya cher, mpo nga kutu kota sapato na oboma bango, mpo bango bayaka na baChine, Chine, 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 Chine te te mamba Chine eza te, ocomprendre? Ezala oza mwana mobali, komeka kutu korépondre nga te. Tozala na Paris, ata ozalaka mpo soki oza no attaché te, koya te. Ngai na besoin baattaché yaka sikoyo, tosala makambo baattaché, totiaka totala nde topesa nini. Napesi Zela, zela, zela. Yangiama mbote, Yangiama wana, papa na Gladys, napesi ye mbote. Amemelanga ata chronique, ata nani attaché moko, ata ata wapi kutu, ata na Allemagne na pambe. Totiaka Allemagne, totiaka Allemagne kaka kofuta tike yo moko te, ata Afrique Sud kaka po Allemagne kutu akoklanda ne Yangiama na nini na moto, alobaki o no Yangiama moto amemaki ye Afrique du Sud kaka pamba. Bokende totala. Bandeko balandi oyo bauti olanda biso, zela, zela, Nelka lelo te, zela, zela, zela te, zela Nelka. Libala mpona nini? Zela te, zela, bandeko balanda, zela. Bapesaka bango ata 1 euro te. Te, zela, bandeko balanda biso awa, bandeko bolanda biso, eza ambiance ya émission. Bolinga bino boyebaka kaka ndenge Jimmy Lopez asalaka, natiaka invité na nga à l'aise. Yango wana, bandeko balandi oyo bozolanda biso, na kopose mwa question moko ya suka mpo tozonga. Bocomprendre nini na koloba na suka mpo esala mwa bien. Bandeko oyo bozolanda biso, toujours mot de la fin na yo eza nini na bandeko balandi biso, bazwi temps na bango nde basi kolanda biso? Mwa badédicace no mpe esala mwa bien mpona clôturer émission. Mpona clôturer émission, déjà bandeko nyonso oyo bolanda biso, omoni babuzoba ekomi trop na internet. Ocomprend, babuzoba ekomi trop na internet. Bandeko na biso basu na besoin babuzoba wana te. Moni ere moko mpe torespectaka no bato baotala biso, torespecte no misala na biso ya tant que tokosala mpe badélire. Omoni, so eloko eza te, ndeti nga e moso namoni eloko eza te, nasala na nga balife na nga, naoseka na babebe na nga, naoseka na nga et tout ça. Eza te ke eloko moko eza nango te. Bafingi ye to mosu wera mpe to mosu, moto afingi na ye to ye kaka nga naza tache, nga naza boye, mais nayebi te boluka babwaka bino mabanga obi eluka nini. Emo mpe fo totala baréputation, totala mpe avenir ya bana biso, totala mpe lobi na biso. Mo makambo nyonso totala boye erattrape biso lobi na bana na biso. Moni bamisu batalaka lelo, moto mosusu mote ngai na koboma libala na ngai mpo na attache te. Ndeti nga na attache vieux Zoro, mais so bato baofinga vieux Zoro, oh, mais ba bafani, c'est normal, fo bafinga ye, ocomprendre. Mais so président moko boye, bien leader moko boye abimi, na oya na korépondre na ndenge mo boye ya normal, mais na oya teke na bando ofinga bato. Sikoyo lobi ngai na kobundela nde na kofinga nde moto akotouche mibali na ngai, omo mobali, mibali oyo angaka wana, so moto atouche ye, na oya na orépondre mpo nayebi ke ete wana papa, mpo na bango nyonso mpe papa mpe azali. Omoni papa, papa te. Ah, okay. Te, papa azali. Ok, okopesa badédicace no bandeko balanda biso mpona succès émission. Mbote na nga na Régina Victor X6, babi voiture ya monene ekoti ofafana telema. Babi likambo atai, pardon. Biso tobwana na biso, tobwana na biso ngo, tobwana na biso koto, ezala nango mikie, elemba nde Nzambe, elemba lokwa oyo yango soki papa yango yango wana nini, mbali na nga aza zuwa, tika pardon, mpo bato mingi bakomaka asala émission boye, abeti mwa apo bazwi ye, bake na ye diuku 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 diemba, tokomata na diemba. Osisi obwaka mabanga? Non te, eka libanga moko nabwaki boni boyeko kiangs kiangala kiangs kiangala. Babi e mikolo nda osolola, osolola, osolola makasi. So nalie te, nabwakaka te, mpo nabwaka mpe bato pamba pamba te, mpo nabwaka mpe n'importe qui te. Tedi Matadi, bambote bisika ozali. Anelka Ballon d'Or alela na lifobo. Te, ekoma monotonie ti babenga nga Mami Wata, mpo so na tie Mami Wata privé. Donc bambote na nga na ya Willi Musheni, code ya mboka 000000243 po na kobakisa bakombo te, mpo bato nyonso bakomi kaka lamuki abimi e ngai nabengaki boye, ngai nasalaka boye, ngai nasalaka boye. Ya Willi Musheni, bambote bisika ozali. Bambote na ngai na le big boss vieux Zoro Mabia, bambote e babi les news de star 10 000 à donner, c'est pas donné à tout le monde. Chantal Bola, Mama Ngeso, Chacha Dokolo, équipe nationale mobimba, bambote bisika bozali. Bambote na ngai na Raissa la reine de Kobe, Niki di ma mama na Naël, babi ajeje misuni tia mouvement na kati ya Switzerland. Babi Suisse wana tombe mpo anelka oya su Suisse, nauti Angola, naokita Suisse. Bambote vraiment na bato oyo nabosani, vraiment bolimbisanga. Nelka Ballon d'Or alingaka bino makasi, babebe na nga page ya Instagram, ya Snap, donc de Facebook na nga mamba, bato tu bokomela nga vraiment. En tout cas bamerci na bino baoyo na blessé bino. Droit de réponse eza nango, caméra eza, batelefone eza, mpo bango kutu ya vite fait kaka otiaka lef bafingi ne, mpo nga sikoyo na répondre su na balive te. Oke nango bongo. Nga na okende nango kaka boye, caméra mpena kaka boye, tosola boye mpe ntango oyo répondre anelka, elongi ezala nango makasi te, elongi nofo ezala elembalemba, mpo so namoni ke elongi noka, namoni kaka caméra na déjà sepesi nga te na elongi na répondre te, fo telema mpe bien, nabona nga basuki moko bizarre, mpo nani yango, mwana wa mokie oyo, mwana wa mokie boye répondre ye, mwana wa mokie aboni ko ale. Bofinga na ba commentaire. Ok, bandeko balandi oyo bozwaki biso temps, bozwaki temps na bino ya kolanda biso. Nasepelaka nde bosepelaka na biso, nde bovandaka temps na bino, bofongola ba PC na bino, ba TV na bino mpo bolandaka biso, esalaka plaisir. Naza kaka moko molobeli na bino Dimi Lupeza awa na kati ya Belgique, na kati ya bomoko ya mboka. Napesi équipe mobimba ya bomoko ya mboka bambote kote bazali babi votre serviteur Dimi Lupeza le populaire number one, papa de tous les chroniqueurs. Ngai oyo nazali awa napesi bambote na bato oyo bolandaka nga, oyo bosepelaka na nga partout na monde entier. Nga nalingaka bino, bino mpe bolingaka nga, boyebi nde nasalelaka bino mosala. Mwana bino ye boyamba nga ndenge boyambaka ngai, nga mpe nakosepela. Napesi bambote na mama na ngai, mama na nga Tina na kati ya Lille. Napesi mbote na masa na nga Robert Kitoko. Napesi mbote na 3 fois 6 fois, babi 3 fois 6 fois garçon moko boye asolaka à la seconde. Yango wana mpenza lere ozomona ye, yango nde bomona ye bozosepela. Napesi mbote vie na nga toujours mora Nzambe likala moto, babi prêtre de prêtre. La bomona Jimmy Lopez atelemi boye, ye nde mpenza moto azosala. Napesi mbote na bamama tout ya la rivière, Mitera Kiangala, napesi ba mbote ebele, babi ye nde moto azosola seconde. Soki omoni ye asololi Mitera Kiangala, babi ye nde mpenza kwa Jimmy Lopez le populaire. Balobi siloka eza mikolo naza na bomoko ya mboka, tianga mosapi na misu oyo balobi na nga, babi koko umba, koko umba, motema mère Aurélie kwa mama na leader. Balobi bino nde sœur na nga Zizel, sœur na nga Dolly Domingo de cinquantenaire. Napesi mbote na, bino mo boyebi kaka mpona lelo tosuki wana. Balobi tianga mosapi na misu oyo balobi na ngai, babomi ndoki batiki nganga, mosapi ya Nzambe etalaka liboso, jamais etalaka nsima. Ma mère connaît bien préparé plus que votre mère. À suivre. Poubelle oyo nde makambo. Oh, babwaka ba poubelle. Tala place ya propre, babwaka poubelle. Eh! Yaya. Apo kuti nyonso mboka nini yango tofingaka bato. Fingaka. Bafingaka bato. National Ricardo Makanda tokonde makambo mokonzi ya Bruxelles, o soki wapi, o Belgique, ye nde moto akanga babi ye nde babi kende na makambo. Nazobeta bango, nazobilisa bango na badanse oyo. Kede ba mama kede, alema kede mama kende, akede de bayaya kede wa. Bebe nzango, yaka tobina nzango. Bumbu, mama bumbu, toke. Bumbu, simba ya bumbu, yozofinga bumbu po nini? Me yozotonga bumbu po nini? Est-ce que na bandali basa minene bazalaka te, bazali ebele. Yofinga bumbu po nini babi? Bomoko ki bomoko ne makambo. Tokos neti na film awa toza na Marseille quoi. Tokos neti na, hein? Bakimi, bake. Aza wana wapi? Nga aza pembe ti. Napesaka torche neti yo pesa. Bata mwindu oyo yo pesa wapi? Lukambe eza te awa. Ah lukambe ya to kimi oke wapi? Yebela makambo. Merci. Merci. Babi bumbu bumbu mais bozui réponse. Bumbu ndeza. Bo sentir ezoya. Bino baofinga bumbu bumbu yo yo. Mais siko nga siko nazongi. Shora mbema beta mandundu. Est-ce que mokili babina te? Avant na wapi? Na bumbu. Siko nga siko artiste international mwana bumbu. Comprendre? Nga soki natamboli matete yolo njiliki ngasani masina lemba soki nakomi na bumbu te wana nga nakomi rare o parazare. Comprendre? Allez, bumbu mama bumbu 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 tokenda bu mais yozofinga bumbu po nini po nini yotonga bumbu po nini. Babi tikala connecté na 3 fois w point bomoko ya mboka babi bumbu nde bumbu nde.